Honorable, digne de louange et l'adoration. Makomi na yo elobi nyonso ekoleka, liloba na yo ekoleka te, ekotikala kaka ya kotelema. Nzambe bomoi, nga nabeleli yo, naza nani na kiti na ntongo na lelo, yo mata. Nzambe alola, kumbama, sanjolama, netolama. Yawe na bibele, libanga na ntalo, simba monoko na ngai, ekweyisa te kasi etelamisa. Merci mpo na matoi na biso fungoli, Nzambe. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen, amen, amen. Mokambi lelo akoti te, asinale mpe te. Bon, toza basoda, tozokoavancer. Lelo tokoyoka lisese ya basi mibale. Lisese oyo, ntango namonaki yango, nakamwaki mpo nano natanga lisese oyo te, mais si nayoka déjà na matoi na nga. Mais lisese oyo lelo ekozongisa mwasi moko na nzela, mwasi oyo abengami église, mwasi oyo abengami libota, mwasi oyo abengami bilanga, mwasi oyo abengami kisi, mwasi oyo abengami maternité, mwasi oyo abomaka te, mais mwasi oyo apesaka bomoi. Bien-aimé, tokoyeba lelo soki biso mpe tozali na kati ya basi oyo mibale. Amen, haleluya. Tozofongola mokanda na biso ya Nzambe na 2 Rois, bakonzi, 2 Rois, 2 Rois 6, tozozwa verset 28 na verset 29. Ta na biso ezali moke. Oyo akolinga comprendre histoire akoki kobanda yango na 24, abandi mpe kokita ntina 31. Mais nga nazwi deux chapitres mpona towelela ntango. Alleluya, alleluya. Bobandi déjà kolembisanga. Bamama, bokangaka etwali ntango tozobondela, bokangaka etwali ntango bazoloba. Nayebi te, peut-être tosepela na makomi te. Amen. Bien-aimé, toyoki lisese oyo, basi mibale ya bazoba. Ndenge tozolanda matei na biso oyo ezokende déjà na suka, ke mwasi oyo ya zoba, basi mibale ya zoba. Tant que Bible ezali koloba na biso na Proverbe 31, nani oyo mobali nini akozwa mwasi ya malonga, mwasi oyo akoservir na nyonso, mwasi oyo akobanga Nzambe, mwasi oyo akosala mosala na ndako na Nzambe, mwasi oyo akondimela Nzambe? Mpo biso ntango tozwaka femme vertueuse, eza kaka mpo alambela mobali, eza kaka mpo nasokipe na bana. Bongo lingomba na Nzambe? Bien-aimé, lingomba na Nzambe totia yango mokongo mpo na nini? Mpo na nini totia yango mokongo? Bien-aimé, basi mibale oyo balobi ke nzala makasi ezalaki na mboka ya Samarie. Nzala makasi ekotaki. Bien-aimé, basi oyo bazangaki eloko ya kolia. Soki totali yango na mwa likolo, balukaki mokonzi apesa mpe eloko ya kolia. Mokonzi mpe azalaki na eloko ya kopesa bango te. Eza mpe na réponse oyo ye apesaki bango na yango. Lelo mpona toyoka basi oyo ya bazoba, bango mibale, basi oyo babukaka mabota na bango, basi oyo baliaka bana na bango, basi oyo babomaka bana na bango. So, thème na biso ezali bizaleli ya mwasi. Bizaleli mwasi ezali positive, eza mpe négative. Lelo sous-thème na biso ezali mwasi ya lelo. Bien-aimé, mwasi ya lelo, mwasi ya lelo. Ayebaka kobongisa ndako na ye te. Mwasi ya lelo ayebaka kolengela ndako na ye te. Mwasi ya lelo ayebi ndenge badirigeaka bana te. Mwasi ya lelo adivisaka bana na kati ya ndako. Mwasi ya lelo akoki kobota si bana, me na kati ya bana wana akotisa bango deja bokesani na kati ya maloba na ye. Amen. Bien-aime, tozotala lisese ya basi oyo mibale. Basi oyo mibale, bien-aime, balobi nini? Botanga yango bien, bien-aime. Bokenda komona mwasi mosusu ya zoba alobi na zoba mosusu: o oh, biso nzala awa eleki, esengeli tolia bana na biso. Lelo tobandela na mwana na yo, me lobi tobandela lobi tokolamba mwana oyo ya yo. Tala mwasi ndenge akomi kolia mwana na ye. Tala mwasi ndenge akomi kolamba mwana na nzungu. Tala mwasi ndenge azokoepise mwana lokola mosuni. Tala mwasi ndenge asambusi libota na ye. Tala mwasi ndenge abwaki mwana na ye na contenere. Tala mwasi ndenge asundoli mwana na nzela. Tala mwasi ndenge atiki mwana na bisi boye. Bien-aime, basi oyo batikaka bana na bisi babosanaka bana te. Ata mutu ya liboma akoki kobosana mwana na ye na bisi te, bien-aime. Me mwasi lelo asundoli mwana na bisi. Mwasi lelo akotisi mwana na loyenge, aketika mwana na ye na balabala, akebombama na nsima ya ndako. Ayebi ke moto akolokota mwana wana akoyeba ye mpe abanda kolandela mwana wana ntango babanda obokola ye. Aleluya. Mwasi, yo mema mwana nefi, mwana libumu na yo, me mwasi yo moko bomi mwana. Mwasi yo moko kundi mwana. Mwasi yo moko bwaki mwana na libulu ya wese. Mwasi yo moko kaka, haleluya, ozoteka mwana na yo likolo ya nzala. Olambi mwana na yo. Na ntango ozolamba mwana, ozosepela, ozolamba ngombe, nzoka ozolamba mwana yo omemaki na libumu na yo. Bien-aime, mwasi telema, mwasi sala, mwasi kamba, mwasi batela. Mwasi abomaka te, bien-aime, me mwasi apesaka kisi, mwasi apesaka tonga, mwasi aza opérateur, mwasi azalaka na salle ya opération mpo na koopérer baoyo bazali maladi, mpo na kobongisa bisika nyonso oyo ebeba. Bien-aime, na mokanda ya Aggée, tozali komona mokonzi abelelaki Aggée, atindaki ye akenda koloba na mboka Israel, na bana Israele: bien-aime, ke mboka na ngai te, ndako na ngai ezali ya kokufa. Mwasi, lelo lingomba na Nzambe ekufi. Mobali azosala mpo alia mbongo na ye. Mwasi mpe afongoli entreprise na ye, afongoli entreprise na ye oyo ezali église. Mwasi akotisi kindumba na kati église likolo ya nzala. Bien-aime, mwasi akabi mwana na ye na mobali kaka ye moko. Mobali wana azalaka na mbongo, mobali wana azalaka na mbongo. Bien-aime, mobali wana azalaka na mbongo, nakopesa ye, nakosala ye boye. Bien-aime, mwasi abungi nzela. Bien-aime, mwasi abungi nzela. Mwasi atelemi na rond-point, mwasi azangi direction ya kokende. Ole mwasi, haleluya, ole mwasi abokola bana oyo mobali atikila ye, mwasi akebakisa lisusu misatu: mwana tata, mwana tata, mwana tata. Mwasi abakisi charge na maboko na ye. Mwasi akomobala mobali. Bien-aime, mwasi akomobokola mobali. Mwasi akomi kofutela mobali ticket ya Poto. Mwasi abebisi makambo nyonso. Amen. Toyebaka lisumu ya Loti. Lisumu ya Loti, abomaki mutu te. Lisumu ya Loti, ayibaki te. Lisumu ya Loti, asalaki kindumba te. Me lisumu ya Loti ezalaki mpo na misu na ye, misu oyo ebalukaki, misu oyo emonaki bomengo, misu oyo elulaki, misu oyo ebomaki libota na ye. Mpo na misu, mwasi ya Lote abomaki libota bien-aime. Mpo na misu, inceste ekotaki. Mpo na misu, Bamoabite babotamaki na nzela ya mwasi ya Loti bien-aime. Mpo na misu, Loti akabaki bana na ye epai ya mobali na ye ba se couple. Lelo combien de mibali bazali kobota mpe na bana na bango? Monde en envers. Tozoyeba te lelo eglize ya Nzambe ezali wapi. Tozoyeba te ke lelo nani aza nani, papa aza wapi, bana baza wapi, mama azali wapi, tantine azali wapi. Biso nyonso tokoma kaka sangisa sangisa, ndenge tolobaka na portugais, farini na saki moko. Tokamati fufa masango, tokamati sukali, tozwi revile, tokotisi na kati ya saki ya farine. Aleluya! Soki mwasi ya Loti akomaki libanga ya mungwa te, soki atalaki nsima te, bien aime, mbele lelo mpe tolobelaka Bamoabite te. Mbele mpe lelo tolobelaka Bamonisien ba, ba te. Lelo inceste oyo ekotaka na libota ya Loti, yango wana sikoyo ebebisa mpe mokili mobimba. Lelo noko na mwanakazi bazobalana. Noko asente mwanakazi na ye, mwana na ye oyo ye moko abokoli, mwana ya ndeko na ye, akotisi ye na nzela ya kintsudi bien-aime. Vutula menga, ndenge biso tolobaka. Tata aboti na mwana na ye, mpo na mwana wana bengo nani? Mwasi ya Lote atalaki nsima bien-aime na Genèse 19, 26. Mwasi alambi mwana na ye na nzungu bien-aime. Mwasi akotisi nzungu ya fumbwa na se ya mbetu. Mpo na nini bandeko ya mobali bazoya? Lobi toyokaki mpe lisolo esekisaki biso na lini. Mpo na nini mama mobali aye, me mama wana ye moto abotela yo mobali te? Tolobaki yango lobi. Aboteli yo mobali, mobali apesi yo bomengo, bomengo oyo ya mokili tomonaka bana, mobali azolesa yo, mobali azosupporte yo, bongo mama oyo amemaka ye 9 mois, bongo mama oyo abotaka ye soki na zamba, bongo mama oyo abotaka ye na césarienne, bongo mama oyo abundanaka na 9 mois kisi te bien-aime, makila esili, Nzambe asali ye grâce, aboti mwana. Aleluya! Lelo mpe bamama bakóma na kindoki, mpo bamama mibale bazalaki déjà bandoki. Tolia mwana na yo, tolamba mwana na yo. Ah, bamama, mwana kaka mpo nozwa kaka libende obamba ye na motu. Oyebi ke mwana na nga, ata naza na kanda, soki nabeti ye eloko na motu, nakozanga ye. Okolinga obeta ye na mokongo, surtout mokongo na makolo emona pasi. Moto abetaka mwana na tolo aza te bien-aime. Moto abetaka mwana na elongi aza te. Moto abetaka mwana na motu aza te. Bana tobetaka bango soki fimbu na makolo te, na mokongo. Nakosi bamama? Toza na limite. Mpo na nini nakotala mpo na mwana na nga kufa te? Esika nini nakobetela ye ata kanda eleki nga? Me bamama mibale bavesti oyo bien-aime, bavesti oyo, baolpa oyo bazwi mwana ya moninga balambi. Omoni kindoki ndenge ezalaka bien-aime? Oyo eza kindoki. Bazokoexpliquer biso awa ke misala ya butu ezalaka ndenge nini. Balambi mwana ya moninga, ntongo etani, sikoyo balamba ya motu oyo abandaki idée, alingi na ye lisusu te bien-aime. Yo mpe mwana si ole, yo mpe mwana so obwaki na toilette, mabota mpe eyaka susu te. Lusambu yo kosenga mpo lisumu yo Nzambe akolimbisa yo, me mwana wana obwaki na toilette akozonga te. Nzambe akorjaka biso bien-aime. Omona mpe Nzambe mpe akorige yo kaka mwana wana yo bota yango kaka mpe mbuma ezalaki na libumu na yo, mwana oke bwake na toilette. Bien aimé, nga nayebi sere moko na mboka na ye na Congo, abota mwana ake kobwaka ye na libulu ya toilette. Bato bayoka mwana azali kolela, eza bavoisin, soki bango moko kaka na libota. Sere wana ti lelo asimba lisusu motolo ya mwana te. Amen. Bien aimé, balobi na ntango wana nzala ezalaka makasi na Samarie. Olobi kaka ke kaka mwana na nga wana, ndenge nzala eleki, tata oyo ndenge ayaka na jipe ya kitoko, oyebi te ke jipe wana ayaka nango eza cercueil. Kaka tata wana, mutu oyo ayaka na bilamba epasuka, bilamba enzuluka, ye wana vrai mobali, bien aimé, oyo ayeli mwana na yo. Mais yo ozotala bilamba enzuluka, ozokende kote ezongala. Bien aimé, Bible ezoloba na biso nini na mokanda ya Matthieu 23? Toza bacimetière, totala oyo ezongela na misu te, mais totala ntango mosusu elamba ezali flou, totala elamba oyo ezali flou, elamba oyo ezali flou na ntango yo otia yango na nzoto, bien aimé, ebombi yo nzoto, oza bolumbu te. Tokendaka kaka na biloko oyo engalaka te, po ete nyonso oyo engalaka ezalaka wolo te. Aleluya. Veste akabaki libala na ye, akabaki libala na ye na buzoba, lolendo, akabi libala. Mwasi ya Loti abota, abotisa, abebisa ndambu ya mokili, abebisa Moabe. Mpo na nini? Abotaki baennemi, abotisisaki baennemi ya Israele, baoyo bazokomibundisa bango moko. Soki toke kota Ismaele, Ismaele ezalaki likambo ya Nzambe, ezalaki likambo ya Nzambe. Bien aimé, Bible soki tolandi yango, eza mbeli ya mino mibale, ekoki kokata yo, ekoki mpe kozokisa yo. Mais biso mokili lelo bongo, Abrahami bongo, Izake bongo, Jacob abalaki mwana noko na ye Laba te. Ye ndenge azwaki grâce wana, yo okanisi grâce epesamili yo? To moyibi oyo na ekuluzu, ndenge azwaki ngolu, yo okanisi ngolu wana mpe epesameli yo? Aleluya. Mwasi, zala Rachel, bien-aimé, zala Rachel na mboka ya Ram, mwasi ya Jacob. Matthieu 2 verset 18. Mwasi ya kolela oyo alingi atanga yango akoki kobanda yango na verset 16. Mwasi ya kolela, bien-aimé, mwasi wana alelaki bana oyo bawutaki na libumu na ye te, mpo ye abotaki kaka, aleluya, abotaki kaka Joseph na Benjamin, bien-aimé. Mais ye alelaki. Rachel aza mama ya Israele, alelaki bana oyo bakufaki komi bana Israele. Bien-aimé, bana wana ya Israele ya babebe ina neti na se bakufaki mpo na nini? Mpo na Yesu Masiya. Amen. Yo mpe zala lokola Rachel, zala lokola Ruti. Bien-aimé, lobi toyokaki Ruti, makambo nini asalaki. Ruti akomaki kolo mboka. Bien-aimé, Nehemi azongaki nsima, mais Ruti aleki liboso. Ole Nehemi, bien-aimé, alakisa Ruti nzela, Ruti akomi kolakisa ye nzela. Aleluya. Otikalaka nsima mpo na nini? Mikolo nyonso ozongaka kaka nsima, baninga bazokoavancer. Nga nakokoka te, nga nakokomodérer te, nga nakokoteya te. Okotikala na nzela. Aleluya. Okotikala na nzela. Bien aimé, zala Ruth, tika Olpa na nsima. Zala Ester, tika Vesti na nsima. Kozala mwasi ya Samsoni te, bien aimé, ozwa basingo bloquer lupango na yo. Onga ndenge naza bona lupango na nga, natia bambwa, moto akokota te. Okopolila na ndako. Amen. Okopolila na ndako mokolo yo kokufa, mpo lupango wantura na bambwa. Bambwa baza bato te. Okopolila na ndako. Zala Ruti, bien-aime. Obota, obotisa mokonzi ya David na libota na yo, zala Ruti. Keba, bien-aime, mwasi oyo ole sikoyo balia mwana na ye, ye moto abandaki idée. Bandoki mpe bazalaka bongo na butu, bitumba na bango tomonaka yango mpe na moi. Omona kaka voisin na voisin wana basololaka te. Basololaka te mpo na nini? Basololaka te mpo na nini? Ministère na bango ebandeli na molili, baye nango na butu, baye nango na butu. Bien aimé, bathéâtre oyo bomoni totalaka eza mpe eloko oyo epesaka susu mayele. Mpo na nini? Makambo oyo ya molili, biso toyebaka ndenge esalamaka te. Bato oyo bazozwa baexemple ya makambo oyo ya mabe elekaka, bazokoéveiller biso, bazofungola biso misu, bazopesa biso makasi. Yo oyo oloba kotalaka théâtre te, eza diable, eza diabolique te, eza makambo oyo elekaka na mokili. Eloko oyo ezali ya toli ya malamu, zwa. Eloko ezali na toli ya mabe, bwaka. Nga nazoloba, nayebaka ndako ya nganga ndenge ezalaka te, nayebaka nganga ndenge azalaka te, mais namonila nganga na théâtre, na misala oyo nganga asalaka na baconséquence. Bien aimé, mpo na nini na Bibilia bazoteya biso, tozolinga koyoka te, tozocomprendre eloko te, tozotikala na ignorance? Yango wana sikoyo bato ya théâtre baya koteya biso. Aleluya! Moabe ezalaki mboka ya bilakeli mabe, esika Riti abotamaki. Elakilamaki mabe mpona bana ya Loti. Yo oyo ozosala préparation, ozwaka makambo ya bana na yo, okeyebisa batata mwasi na bango, okefunda bana partout. Yo olekaka: "Bana na nga baza maboko makasi, bana na nga basalaka boye te, bana na nga bazwaka boye." Obomi bana. Nazolibérer parole po ete nalobi déjà mingi. Napesi parole epai ya papa Bonga Mongongo na ye. Toza na posa, soki aza disponible, aloba. Papa, à toi la parole. Toyoki maloba ya Nzambe. Nzambe apambola yo, mama Makese. Nzambe azwa lokumu na oyo atie na monoko na yo na kopesa biso histoire oyo elekaka na Samarie ntango Nzambe ekotaki basi oyo basalaki makita mpo balia bana na bango. Lelo mpe oyo bana, ntango ya pasi, mokili epeli moto, mokili epeli moto. Bato mpe bazali kolesana, bato bazali kolesana, bato bazoteka bana na bango. Aza na bana 5, aza na bana 6, azwi mibale, aketeka, atikali na 4 po azwa mbongo. Eza kaka kolimu wana. Bamosusu balia bango na kindoki, bamosusu balia bango boye na misu. Mpasi eza ntango nyonso. Makambo biso totangaka na Bibilia, yango nde ezongi na ntango ya suka, mpo oyo eza ntango ya suka biso tozali. Makambo nyonso tomonaka eza bahistoire, eza histoire te, esalamaka. Yango nde ezosalama mpe na ntango na biso, mpo makomi elobi likambo moko te koleka, libanga moko te kotikala likolo ya libanga. Nyonso ebombama na se ekobima, ekokoma bwasa. Lelo tozomona ndoki azodévoiler kindoki na ye. Eske na kala, ntango biso toza bana mike, mpo yoka ndoki andima kindoki? Mais yo soki olobi na mwana ngani oyo oza ndoki, omemi ngambu na famille wana. Fo bafandisa bino, makambo ekóma na leta, okofuta bataba, ofuti ya moi, ofuti mpe ya butu. Mais lelo oyo kindoki eza nango sikobanga te. Motu ye moko azokose présenter: "Ngai naza ndoki, ngai naza boye, ngai epai na ngai soki omeki naza boye, epai na ngai naza." C'est-à-dire ntango asuka, mwasi ya ndumba soni eza susu te. Tozomona basi bazolala bango kaka na nzela, na camion, bazosala pite. Kimoyibi etikali soni te. Moto azoyiba kaka ndenge bato nyonso bazotala, batondi wana, mpo eza ntango ya suka. Kasi ntango ya suka oyo, yango ntango yo na ngai tobiangami bana na Nzambe, tosimba malamu kondima na biso. Tobatela kondima na biso mpo tokweya na motambo oyo te, tokende na lifelo ntango Yesu akoya totikala. Mama na nga, tobundana mpo na bokonzi ya likolo. Papa, tobundana mpo na bokonzi ya likolo, mpo soki Yesu aye otikali, ekozala mpasi makasi. Mpo ntango Yesu akoya, amemi bato na ye, Molimo Mosantu mpe ekei. Alleluia. Molimo Mosantu ekotikala te, akokende na ye mpe. Bongo soki Molimo Mosantu akei, otikali, okozwa lisungi lisusu wapi? Nani akoloba no na litoi ya molimo? Nani akokebisa yo na motema molimo? Nani akolendisa yo? Nani akobondisa bomoi na yo? Mpe nzala mpe eza na kondima. Tozokolia bana na biso na molimo, tozokolia misala ya Nzambe na molimo. Makambo ezomonana lelo, bato moni lelo oyo tozomona ba église epanzani partout, esika nyonso te oyo batie Assemblée de Dieu, oyo église te baptiste, oyo église te nini, réveil. Eza esika Nzambe azali, mais mpo basimbi Biblia, bazosakola, bazosala ba prophétie. Biso toke kotonda wana loko tolinga basakola ba vie na biso. Tokeba, ntango asuka, makambo ebele, makambo ebele, ndeko na nga. Mais tomilendisa na malobo tozoyoka, ezoya pamba te. Soki Nzambe apesi malobo, atia yango na monoko ya mosali na ye mama Makese po alendisa biso na ntongo na lelo, Nzambe ayebi problème nini eza kati na yo na ngai, po tokweya na libulu ya problème wana te. Ntango mosusu problème yango ezoya liboso, lokola ye ayebaka makambo nyonso, aye komilendisa biso, mpo problème wana ntango ekokweya na bomoi na yo, na ndako na yo to na libota na yo, oyebi de a mokolo wana bateyaki biso basi oyo baliaki bana mpona pasi. Ndeko na nga alingi asala boye, kingandi na nga na famille na nga alingi asala boye. Yo soke mbangu ko intervenir, mpona nini? Nzambe esa milendiselaki yo. Maloba eyaka mpona kolendisa kondima na biso mpe na ba problème oyo ezoya liboso na biso, oyo biso toyebi te. Tika Nzambe apambola biso na maloba tozwi, ezwa esika tomema yango mpe na bato bayoki te, ezala ba exemplaire bisika nyonso biso tokoki kozala. Na nkombo na Yesu Masiya, topelisa mwinda ya liloba na ye. Tobondeli na nkombo na Yesu Masiya. Papa, merci mpo toza malamu. Papa, totondi yo mpo te yobiangaka bato pamba te. Soki yobiangi biso na ntongo na lelo, Nzambe, mpo ozalaki na likambo ya motuya ya kolendisa kondima na biso, yango toye koloba merci, Nzambe na bomoi, mpo oyo toyokaka, oyo toliaka, yango nde tozali. Ntango tozolia liloba Nzambe kati na biso, tokotondisama kaka na liloba Nzambe. Ntango mpe toza na distraction kati na biso, ekotondisama mpe na distraction. Ntango toliaka mingi madesu, estomac na biso etonda na madesu. Ntango toliaka mingi pondu, nzoto na biso ekotondama kaka na ba vers ya pondu. Ntango tozolia, pardon, ntango tozolia liloba ya Nzambe kati na biso mpe, tokotondisama na présence ya liloba na yo. Yango papa, merci na kolendisa biso na ntongo na lelo. Merci, Nzambe na nguya, Nzambe ya bomoi. Nakabi mosali na yo, alobi ya mingi, atika lipamba. Nzambe, bakisela ye mpe malobo ya bimisi yawe ye moko pazwa ya motuya mpona kokolisa lisusu kondima na ye, vie na ye na ntango nyonso azo vivre na mokili oyo. Nzambe papa, totondi, tokumiso mpona libota oyo ya kofukama. Yawe Nkolo, toyaka mpona kofukamisa bilongi te, toyaka mpona tofukama bato ya mokili bamona biso te, kasi toyaka kofukamisa mitema na biso ya kondima epai na yo, Nzambe oyo obiangami El Elyon. Esengeli biso tokita, tovanda na mabele, tofukama na se. Yo Nzambe omata, omata na nyonso ya biso, na nkombo na Yesu Masiya de Nazareth. Tokabi reste ya journée na maboko na yo, papa. Soki omiyeli te, tokozanga su koloba matondi te na esika oyo. Yango nyonso tokosala na journée na lelo, totiki na direction na yo, Nzambe bomoi, oyo obimaka na biso, ozongaka na biso, oyo olobi na biso kotika biso to ko abandonner biso te. Oza na biso na kobima na biso mpe na retour na biso na Nzambe alola apambola biso lisusu. Napesi bino mbote na nkombo na Yesu, libota na Nzambe. Napesi mbote, mbote mingi lisusu na bandeko oyo bazotia loboko na Fondation Makiese. Napesi lisusu mbote na bandeko oyo baza na posa pe bapesa mais nanu bakoki kopesa te. Nayebi ke bokokoka. Bien aime, tango ozoya kopesa po na ba veuve eza po na ma Makiese te. Naliaka un cas ya mutu te. Eloko soki opesi ngai yango mpo na veuve etikalaka mpo na veuve. Ata un cas na yo, ata 10 euros soki opesi ngai yango eza mpo na ba veuve. Kuna toza na bakoko oyo bakoki kobela, toza na bana oyo bakoki kobela, esengaka mpe mwa eloko ya reserve ezala biloko moko ya ndenge wana. Nazoloba na moto nyonso te, nazoloba na bato ya compassion. Après eza kaka Fondation Makiese te moto ezosala, eza mpe na Amour Family. Amour Family bozomona ke tozo travailler ensemble, bokokuta Douce, la Douce oyo alakisaka biso ndenge akombola ndako wana, boyebi ye bien, oyo alakisaka biso ndenge korepasser pantalon ya papa. Tozomona mpe mama Timba boutikere mpe aza wana mikolo mpe namoni azokotisa te, biso baclient mpe toluka ti Mantimba kotisa deja ti. Bien aimé, fondation ezosala, Amour Family ezosala, Fondation Makiese mpe ezosala. Amour Family, tala kaka Amour Family elakisi ke na kati ya lisanga moko ezokende ndenge moko na Fondation Makiese. Tosangana, tozozwa nano eloko balobi bolingo ya libota, tozwi lisusu liloba oyo alobi tosangana, oyo eza na biti nango na Actes des Apôtres 2 42 tina 47, esika bandeko na biso bantoma baoyo babanda église, esika babandaki kosangana mpe kokabola lipa. Yango wana biti. Bien aimé, na Proverbe 19, Bible elobi na ntango ozopesa mobola, ozopesa mobola te. Na Proverbe na verset 17, ozodefisa nde Nzambe. Bamama e, boya tosangana, bamama e, boya tosangana, bana boya tosangana na lisanga ya bana Nzambe. Mama Kesa azwaka kaka bana baza na 13 ans tina se, mais pour le moment tozozwa babébé te mpo toza na place nanu te. Soki Nzambe akopesa biso makoki, un jour mama Kesa akofongolisa orphelinat. Nzambe alola apambola biso. Orphelinat wana to na fondation wana, esika fondation ezali ne, ndeko na nga ne, mwana leki na nga akufa ne, mwana yaya na nga akufa, mutu moko te aza kuna. Nayebi ke bino bamisusu bokosokipe mpe na bana oyo ya biso na libota na nga. Mwana libota na nga aza te, naosala mosala mpo na libota na nga te, mais naosala mosala mpo na Nzambe oyo atindi ngai nasala. Napesi bandeko nyonso bazotravailler na Mura Family mbote. Napesi mpe bandeko nyonso bazotravailler na Fondation Tosangana mbote. Nzambe alola apambola biso. À suivre.